César, Jonathan Mukandila. Allons-y. Libala baba baba bana ngalai ngwa mogide mama yo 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 ngalai mangwa mogide mama yo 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 ngalai mangwa mogidi nzambe mogidi nkiadi mama ye mogidi nkiadi mogidi panze simba mwana ya mbule lamendala ya mbule modigo sete ya mbule aleike sezare ya mbule sasa diboma ya mbule blesai allons bebe bukozo memela ngai nde monotoni na lo senge bukozo memela ngai nde monotoni na lo lelo bitumba lobi kozwana lobi makambo nakoki te bitumba lobi kozwana lobi makambo gege mokozo zizole blesai meyande toko ya mbule tishika likompa blesai. Bonjour pe bonsoir bandeko na ngai ya lisolo ya Congo. Lelo bosabone bolike lelo lisolo ya Congo eyambeli bino star na bino Ray. Après single na ye, single apamba bato bayoki, azwi ba invitation ebele e kotambola na ye na mboka États-Unis na bi te ntango akiti na Missouri na bi fona yamba Ray par rapport ya ba exploit na ye. Bolandaki biso na ba émission mosusu ndenge tosalaki na ye. Mbote Ray. Salut papa Bobien. Lelo lisolo ya Congo esepeli koyamba yo. Tolingi un peu kobeta masolo ya single na yo. Eloko nini esali kino single na yo eyokana ndenge eza koyokana? Yeah. Premièrement, napesi mbote na balandi nyonso ya lisolo ya Congo. Napesi mbote na ba fan baoyo basupporte nga pas mal. Napesi mbote na mokili mobimba quoi. Par rapport à question na yo, makambo tu na vie esenga discipline. Ya discipline nazwa état na ngai ya travailler puis ya se concentrer et yango epesi ba fruit wana quoi. Tu vois. Mais nakoyoka nzembo wana ntango nga personnellement nayoki yango, nayoki oyembi yango na trois langues. Ozwi ki africain, na kati ya ki africain lingala, ki kongo nyonso osangisi na kati. Et oyembi yango pe na français, oye koyemba yango na anglais. Donc ozwi ba couche ya ba continent, ya ba continent presque nyonso. Eloko nini epusaki yo oyemba yango na trois langues wana? Bon, premièrement, eza idéologie selon makambo ndenge ezoki mikolo musique tokoma kobeta yango kaka te po etikala ya biso ba congolais. Musique il faut voyager quoi. Musique ekoma world ntango bato nyonso bakoma oyoka yango. Ozala oyembi lingala oyoki swahili soki mokili mobimba ekoma oyoka yango ekomi deya world. Ye nga asalaki ke genre mwa bato na bato baza na part na bango quoi. Mwa ba français mpe bazwa ndambo na bango, ba congolais mpe bazwa ndambo na bango, ba anglais mpe bazwa ndambo na bango. Donc wana eza conception ya chanson désolé quoi. Yeah. Ok, parce que yango nde tomoni ematisi ba vie na monde na biso ya ba réseaux sociaux, to sentir vraiment ah mais nzembo ebimi kaka un mois pamba mais niveau ya vie eleki or okanisaki koyemba yango na trois langues mpona o atteindre world music na osi okomi déjà na niveau wana. En tout cas bravo. Merci. Mais eloko nini oza koenvisager après single wana? Biloko ebele ezoya ya bien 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 bien. Faut désolé de GPC ya décollage. Nde na boye faut nakende kaka. Ola Nalokwa likolo. fusée, faut nakenda kaka po so na kiti boye mabe. Donc na okende ba biloko eza zaza ya ebele ya bien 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 bato baoyo. Motuna mosusu elinga na motu kotuna toyoki juste moko. Es banzembo mosusu eza oyo oza kokanisa kosala album mobimba ndenge ezalaka peut-être 6 titres, 7 to oza kokanisa kaka kose limiter na ba single osali moko tiki osali okomi neti petit na biso innocent. Nakosala après désolé na lancer moi des chansons. Ou 3, ozo comprendre? Parce que tomoni kaka na Désolé, oti Dallas, na Texas, tomoni oti Washington, tomoni obeti Iowa. Naza kotanga bakoma yango na français parce que émission mosusu esalemaka na lingala. Oti Ohio. Au moins kaka na Désolé, otamo déjà presque ba 10 ou 11 états par sur invitation. Mais yo moko oyebisa biso ozwa lisusu temps mpona obimisa mosusu, mais est ce que omoni soki obeti-beti yango ekosala biso bien? Bon, eloko nga nakoloba, musique epolaka te, eh. Désolé, nasali audio, video nango na nasali te. Ozo comprendre? Désolé eza audio, mais video nango nasali te. Nakobanda koétouffe Désolé te tant eza nano na chaleur. Ozo comprendre? Parfois chaleur biso moko tokomonaki eza, mais na bamboka libanda esala makambo nango, tu vois. Nakoluka nano na étouffe ye te, fo natika ye À vivre. Bato bakonsome ye nano. Ozo comprendre? Bato bakonsome ye ti ekoma mpo na adeya na préparation na studio, naa préparé titre nanga mosusu, naa préparé te, nakende koyemba oyo yanga eza déjà. Nakaki koyemba ngo, nayaki koyemba titre mosusu. Nazwaki mpe pas mal ya bacontact ya bafeaturing, mais nadozaki yango nano mpo nalinga nano nasala, nabima nano nga moko. Comprendre? Featuring eya, mais naa na masa nanga Glodi Langi, faut tosala featuring wana, eza déjà ya tosetap yango ko, c'est ça. Na kati ya Lisolo ya Congo, tondimi vraiment Wera aza formateur, abimisi moto lelo azosala afrobeat, tosentir monde eningani. Lelo tokoloba aza plus que Wera par rapport ya masolo ndenge eza kovandela wana. Eza ça n'engage que moi, ça n'engage que bato baza kolanda biso na Lisolo ya Congo. Moto mosusu akomindima te, mais biso na kotala nombre de vues, tosentir que non, donc likolo makasi. Bosabone, bolike na Lisolo ya Congo, bokoyeba bosolo. Bosolo ekosikola biso. Tokopema mwa ndambo, tolanda lisusu Rey na eloko moko. Bebe, kukozomemela ngai nde monotoni na lo sadamendala, ozomemela ngai nde monotoni na lo. Lelo bituma, lobi koswana, lobi makambo nakoki te. Bituma, lobi koswana, lobi makambo. Je peux plus, désolé. Chacha di mama isolé. Alangeke mokoso, désolé. Aza kodela, tala mwana basokodela kuna, mwana yaza kodela, bobi batantu basokodela, kadimakema baza kodela. Nayaki kobondela yo, chéri, ozalaki no mwa lolem. Lorsque je venais te supplier, chéri, ozalaki nokisakata. Nayaki kosenga bolimbisi, chéri, ozalaki no lolendo. Blessa bolingo pasi ye nayebaki te, lelo ekomelinga singa bwema na mema. Baza bolingo, baza bolingo na ngai ye. Ame wawa, ame wawa, ame wawa, ame. Je peux plus supporter. Marie Milambo, désolé. Dino Mokemba, isolé. Makuse Kwanzu, désolé. DJ Sita Blessai, Eder Mateta, Francis Luzolo, Kadi Makema, désolé. En tout cas, je peux plus supporter. Glody Gozande, désolé. African State World Pro. C'est ça quoi, mon vieux. Bino moko boyoki Désolé ndenge ebetami, epasolinga motu, mais tosala koboni. Mais lelo soko mokili elobi econtacte yo? Bon, contact na ngai, naza na Facebook na ngai, eza Rey Mandora. Instagram na ngai eza kaka Rey Mandora. E YouTube channel na ngai eza mpe kaka Rey Mandora officiel. Donc à travers trois Trois réseaux sociaux wana bokomona nga facilement pour le moment. Bacontacte. Ye bakocontacte nga mpona YouTube na ngai, eza fiche et puis eza na ba coordonnées na ngai nyonso quoi. À À partir partir. wana bakocontacte quoi. Mais bino baartiste bokutana na mboka Amérique, est bose soutenaka mpe main dans la main? Eza mpe motuna moko ebima mopanzi, parce que inspiration esengaka mpe bato baloba no koto oyo, koto oyo, koto oyo. Ah ve, soutien yaka nango, eh. Mais nde kaka Nzambe aloba misalisa avant ya asalisa. Avant donc yo soutenir ngai, il faut omonake Rey makambo asala eza bien. Oza comprendre? Ebandaka nao na biso moko. Yo moso opesi makambo, bato mpe bakopesa yo makambo. Bamasa nanga, bafrancis Mokako, bayebi makambo, barashidi Ndongala, oza comprendre, bayani Kitombo, Nick Boy, bayebi makambo. Donc makambo to ezala yo mona obanda pesa mpe bato bakopesa, c'est ça. Tos'attendre nini na Kirciville lelo? So balingi koproduire yo, il faut tosala nini? Toluka nani? Production nde tosenga, baluka nani? Production na nga, naa pas mal na bamanager, eh. Gege Mokoso aza wana, mais nayebi ke Wana boss. Ye wana boss wana, grand prêtre Mashaku men. Donc ya kotrahir kora te. Mais da, oh, le 22 oyo toza na production moko ya masa na biso nani, Patrik Okito. Donc, Patrick Okito, le 22, production na ye Kirciville 63 501. Mpo na nini bosoutenir ndeko na bino congolais te? Bosukise neti Londala te, hein? Yeah. Eh, Donc, donc bosoutenir frère na biso. Donc Rey mpe kozala soutenir à travers ye. Yeah, message eza ke bana mai bayo soutenir ndeko na biso kaka ndenge olobi. Patrik Okito aorganize eloko na ye, bameris bile bakozala, bapatient bido ya maréchal bakozala, bafiston Mwenye. Bosa Kirciville. Eh, bakozala, zongo point. Eh, bamasa na nga banani lisusu bakozala? Bamasa na nga bauta baayo wasidi bakozala, baartiste bakozala ebele, bashekina bakozala, baglodi langi bakozala, bamasa na ngai Isaki ya Otumwa bakozala. Papa Rey, tokoki sokoka mwa morceau moke, mais partie ya anglais noke, partie moko eza na anglais te. Eh. Moto napesa bolingo ya landi na ebongo, napesa bolingo ya landi na nzembo seri na ngai, zongela ngai, nga na kokufa. Baby, come back to me again. Aliwira jwale yaga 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 ooh, yaga. I give you my life, then you fucked it. I show like a lot, then you fucked it. I give you my you fucked it. Baboma masa na ngai, mokili ekoma mabe. Bagenie ya musique baza ya oyebi na bandaka koyoka musique kala na baradio, mais koyoka yango ya live ndenge nayoki yo, na sentir vraiment so oza na travail te. En tout cas eza mpasi okende liboso. Bos'abonner, bolike. Lelo toyambaki Rey Mandola, topanza teke na eloko etali single na ye Désolé. Boyoki ndenge alobi, boyoki ndenge apanzi nteke. Donc bos'abonner, bolike. Papa Rey, bato mibale misato esalaka mwa bien bureau mpona babiso basilika te. Yeah, mibale misato natali bamasa Kixivi mizuki deya na sisi bango, bamasa nanga baayo wasidi Mogalo, Sadio Mane. Sadio Mane. Masa na ngai Danny Boy. Danny Masa Boy. na ngai Jampi, Jampi, Jampi mokonzi ya, ah, eya kaka masa na ngai ekufeli te malgré nabosani. Napesi mbote na masa na ngai na Angola, nani, Poto Mikili, pas mal asoutenir ngai, mama ya biso Bénédite, moto atieli biso bamakambo, aklasele biso, alambi fufu tolia. Ah, Nzambe apambola neti na film. Mwasi ya bien. Yeah. De longues jambes. Nabosani te vie na nga Chacha Dibomba, sœur na ngai Elise Maweja, I love you. Maître Dadi Shima Maweja, yoyebi makambo etali. Donc salut à tout le monde, na baoyo natangi te, na baoyo natangi, je vous aime beaucoup. Bless I. Non, bos'abonner, bolike. Tokoloba bosolo, bosolo ekosikola bino. Oh, bonga na zanga napesi mbote na Niclete oyo ya Bobi Batantu, Mika Paswa oyo ya Batantu Lina, napesi Fiston Mweni oyo ya mwasi ya pembe, André Mark, Mami Ebengo, présidente ya bamama Paris, napesi Mimi Longi net na film. Mwasi asimba masolo na France, maloba na eza référence. Donc bosabone, bolike, bopartage. Marcel, Marcel, Nzambe apambola yo neti na filme na France. Excusez-moi. Eh. Nabakisa. Bakisa. Bandalungwa, Tingitingi, les pétroliers, les guerriers combattants. Obosa bato na biso. Sinkin Mola Bisengo. Na bato na biso. Kisasa mobimba, Lemba, Changu, Ngaba, boka Bandalungwa te, moto esoutenir ngai tout Congo. Mais yo komi mwana, mwana monde, yo komi Donc, papa Changu, monde. Masa na nga Jafe Slim garçon, kwabenda kulu muchi kwetu kakujimini. Donc Frédéric Mwambi et aussi Sefu, donc tout le monde, Nicolas et tout le monde, bato nyonso basoutenaka nga, donc je vous salue. Tete Toto, je Les vous jeunes, salue. Les jeunes patrons na Johannesburg oyo aza kosoutenir Lisolo ya Congo, so babengi oyo les jeunes patrons parce que ozali référence ya bagarçon na Afrique du Sud. Bosabone, bolike, bopartage. Naleli.